Psalms 5 in Lingala language. As I chant Psalms 5, I request that you take out your Bible and read along in the language that you understand best. Psalms 5 starts this way. Nkolo, tia matoi na maloba nangai. Yoka ndenge nazali kolela. O mokonzi, zambe nangai, nazali kobenga yo. Yoka malamu ndenge nazali kobondela yo. Banda na ntongo, oyokaka mogongo nangai. Nantongo nasambela kayo. Be nazelaka odimeli. Odimela ngai. Yo zambe osepelaka te na makambo ya mabe. Oyamba kamoti ya mabe te epai na yo. Batu ya lolendo bako kiko telema te liboso na yo. Oinaka bato nyoso oyo basalaka masumu. Kolo oboma kabato ya mayele mabe. Oina kabato ya lokuta mpe baoyo bata ngisaka makila. Kasi ngai nakoki kokota nandako na yo. Mpo olingaka ngai. Nagumba maka na botosi nyoso nandako na yo ya bosantu. Nkolo bagunda nangai bazali mingi. Yo ozali sembo. Kamba ngai, bongisela ngai nzela na yo. Bango balobaka ntango nyoso lokuta. Bazalaka kaka na mposo ya kosala mabe. Bazali na maloba ya kitoko na monoko. Kingo na bango ezali lokola libulu. Yalilita oyo bazibite. O zambe pesa bango etumbu. Mabe na bango ekweisa bango moko. Baganda bango mpo na mabe. Nyoso oyo basali. Pampa te bazali kotomboka na yo. Nkolo yonde opambelaka batu ya bosembo. Bolamu na yo ezali lokola ngunga oyo ebatelaka bango. Amen.